nga magali lo mama pona ya osala video chimene na mwana lokola Esther hein oya ya wenge bafana ko ya wenge bafana savedi sakara yake pa leki na nga Chantal Bula ponga na lokwa Karine Mokonji. Pardon, on a chanté la loi Karine Mokonji, on a la loi Myriam Mokonji à Defa Kombo. C'est banal de l'okombo ya Esther Bola. Bino na tobozo ba kombo ba Bola. Po boya boya wenge musique. So pardon internet na katane la o. O sala ba jena bato ba yebiyote. Na chela bino nanu. Bo mona ka mwana mwa mukia leki afingi mukolo. Avant moi na finga mukolo eloko nini le kakana privé boyo kanan ba audio o to ke na bino na ba audio oyo boyo ka barando le kaka o bino bo yebite o kamoka o bazaya ki bien eloko ni etindi ba bebana eloko nini etindi ba bebana bazaya ki bien eloko nini etindi ba tubo ba bebana mwana bo manke mukolo bo ndeni Toke na banana nani. So bo kite bo lobi boyoka. Gali, yondo za zoba na banku ya te pondengo za no bimali bu mama nga te pon mama nga kobota mosa makomi kuse lo kwa yote makomi kuse lo kwa kwa nga tin 7 jours. Kanga ma soko na solo kasi nde ya kabala lo na Paris o lukambonga ba parfait na o kenda ko somba ba parfait te ke la batu ya ngwanzu wana ba mvunzi wana. Kanga ma soko na ye magalo di so soko lingo o tele mananga. Na ko tele ni sa minduke magalo ko kate. O Angelo cité, o koko katia magali, o moins on se respecta qui tolinga to comme à niveau té. Tellement se respecta qui té aux amoua si moro boya limbele, aux afocheri wa fchera mukuse, so la ti talent mo bi meza te po batuba mo na te nanzela. Ta mo se mukuse o ya magali. Eh, ta mo magali o ya mami libo. Fina, Limis. Nato comme à niveau T. Tellement se respecta qui t'a aux amoua si moro boya limbele, aux afocheri wa fchera mukuse, so la ti talent mo bi meza te po batuba mo na te nanzela. Ta mo se mukuse o ya magali. Eh, ta mo magali o ya mami liboma libo liboma libolomboa. Ta fi ya mukuse o kwa ventus. On va sakande na nga, ya magali na kimi sa internet chatal na yete. Moi chatal avant ya, ngande na kimi sa ona na kota na ndaku. Eh, wili mushene ni oba ya bima wili mushenga ko bima wili mushene te. Wili mushene a papa po na ngana ko bima na te. Kasi ndo bima ba jeune garçon kugara mama o niyama. Ba jeune garçon veta ba moya li bolona o zo loka bangoti. O lia ba jeune garçon ba tu ba nzoto. O ka sonite mama mukolo bo kugara niyama. Kamarade ya niki, finga niki, yona niki nde belo ko mokoti. O yedangote, tele mama mukolo oyo, yoko bota ngai. Yo zan kola mama na ngati. Eh mama oyo chaka chaka oyo tele leka oyo basi mo baleka ba pota sala elo ta komo ke somba bilamba ba mvuzi aya ko sa bato vente privée vente privée li bola pa ya vente privée oyo ki mema wala mema wad makasi likolo ko le banda ko etage a poto okima moni Chantal avant ya okima magali lo mama eh angelos eh didenja wo se mo tonton ki zenge moni so yeda formation te renseigne toi d'abord mieux avant ya lo ba makambu tangala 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 qui zengi nyama dit donc c'est mon tonton je peux pas sortir avec lui on est dans le bas français t'es un bon quartier alors comme ça va tourner quoi Chantal y a un de quoi Chantal il est Chantal qui s'assied au bacayo y a Chantal qui n'a rien d'autre oh quand ma Chantal ah pour éviter Chantal là à comment monter média bon à comment banga t'as la fille ma mukolo elle est là ma banga nyama na groupe embassy non nyama quasi n'a rien quoi yo oh nga tu dis donc on va ah tonton n'a rien n'a rien à bimar média na média n'a rien à bimar d'abanda car pour dis donc on va y aller bani batutu bah y bah bébé c'est donc c'est ma tantine Et tel est le cas où quand ma Chantal ne déconne, Chantal ne déconne quoi yo? Chantal ne déconne sur vos amis là, il a bimé là pendant que quand ma Chantal n'en sort pas quoi son ne déconne yo. Quand on ne connaît yo, quand on a soco. Et yo, Angelos, on a un camarade qui bien ma mère, qu'on a ma mère na bota, un pessin niama. On a un camarade nao, yo. Yo ponga magana funga munoko na ngana lobe longa na ko selo fo profil yo. Yo ngaza kamaka na impossible, impoli mal élevé. Ngaza kamaka na yo. Na tun yo ngana zali kamaka na yo cha kombo na ngaso ki na yana fo profil yo ngane na zabe na ko zwa tao ke kepe mamno. Ozo finga na kamaka na yo na tun yo.
Boche ozo finga wana na tunyo kamara na empoli nyama. Mwasa mundela nguwanzo nyama. Tanzo to mikuwa lukwa mtana sida. Na tunyo, ngasa kamara na o. Ha? Mama mkolo nga mnabota mamano abota o. Empesili nyama. Tamuwa na musala o nyama yaka kota Chantali. Pwaza la sakarabu wa kakae. Esil, bo suka na njanga za kamara nao. Eza mbala suka, keno longo lango soko lina chao, kaka siko na mir na ngate, keno longa kombo na ngate. Nga za kamara nao, imbecile. Bamweke baba nga bino. Nga la goza kamara nao na vana bina za tanke, nga na toba no session de parole. Nga za kamara nao, mama mkolo nani. Nga la zei moro, nga na yo nga na zei moro, yole kinga na nini. Mwaso zanga li soko, zanga li belo, zanga li bumu. Tala ndumba o nyama makango ya wili mshene. Okasi to yebite. Mekana tando na Mexico. Mbesili nyama. Ngaza kamaradi nao. Eloko azo kene matanga ya mwana mobalo ya michopo wana. Oziba ya na o. Otiki banguna njela. Okeko lala na mwana mobalo ya yangaba wana. Yo mtoza anaba ya ya biendeni biso yebiseke. Otiki banguna njela. Mbesili. Sobo ama yele. Tena oze la bino boba nanga. Bo mwana ndibo sambo na internet ki zengi. Yo mwana nga ya zoba zoba. Tango yo fanda ya nanga kuna usulo nanga. Otikele kumwana nga na zaya ya ki zengi. Hein? Sele bino bo saba konji bo sozo biloko ya batso batwa yo no zabo yo este yo kufinga makalo mama. Tamo yibyo mu melidia mba nyama diambe. Ozo meladia mama yibi mwasa mundela nguanzo nyama mbesil. Ngaza kamara nao. Na tunyo. Yo na ngana ko sana respect o respecter muninga mbesil zoba zoba nyama. Alo ba pe yo magali lo mama mukuse nyama. Mama na yo abota yo na ngai. Tozagine taimoko. Mukuso zo finga kamaradi na yo. Na tunio. Nanga na yo nana yako ko linga ko sala kamaradi ya nde kwa muninga. Bazanga fa. Oh, iyo, iyo, mama koko oyo. Mosote bwendeni. Ma, o finga ya magali bananga na yeba yata ene kono sina lia. Mwasa mundela nguwanzo nyama ufunga la munoko. Nana bana nangana temo zo funga nyama. Matrice zika, matrice pola nyama. Yo ngana la kamaradi na yo. Bao chinda yo. Ngai pena magali yo penda Angelo. Si yonengo tala kanga penda mute kuate pena sampu sa. Nga pona yako lobelo likambu. Ifona banga yo. Nga za problem na yo. Ngai magali mama nana problem no yo funga munoko. Nwa solo wana diambe. Fiu azo lala, bazo lala, omoni ngo refese. Ndumba mwasa li balo, zo lala na mibali na balabala. Okenai matango, mimi bayano mibali, wala bo kene matanga ya garso ya michopo. Suka michopo, wana ute kufa tatu. O bengi pe, o chiki bayano na njela, ndumba bazo lala, pa mwana ngaba. Na bombi kombone na yobi, misa yomoko yebi. Makango wili mshina, zo lalo mikolo, ndumba. Angelos mumeli diamba moyibi. Mwasa mundele, akota na magaza yiba. So ni bobana mibali moya pambala pambala. Ozanga vi. Mwasa lokuta. Omona den. Bino bolobike bino bo. Nga tika linga moche stati na mire. Na becho deja de mesaj. Mesaj alibusu na becho. Okene matang. Obengi mobali nao. Obigo zana yaya songulu pako. Kande bo zelarana bino mobo yibi. Okeo tiki bayano na nzela. Bo bino batubo linga. Nande ni bo finga na suna kuzu. Ba etiliza kwa mwa msala. Tindela ba ngam na lobi. Ngaza kamaradi na ote. Omone obo luka. Ndengo zolo ba. Mote kopela. Mote kopela. Omone yo. Omone nga so leki. Nga manke nga respe. Bino manke. Bino tuwa. Bino no tune bozana. Boza ba leki nzela. Bovana na Chantal idisa. Tese mapetse. Kanga dacha lelo mwana musala. Tanga yolo ba ona kamera opete. Yo. Oningo ba natumula nga. Wana mususu bambi mumba na mbo na nga 50 euro. Azu a chepwati. Boza ane loko teba nana vana bendo na gubu waka na mbongo teba trafiki. Na yebo loba kule kabino. O yebe ango trebien yu Angelos. Kebisa mwa makolone konda wana lukwa bali banki bakina ukangana kacha veme. Longola miri nanga soli na pete siko na yate. Longola kombo nanga mpoli male leve nyama mwana makangu. Nyama. O kina ebisa o? Oyo kina ebisa loko kena libale pa mundele pona mkanda. Ke banga na ya poto na na ba fami ba tonjao. Na kamara inote. Na zo loba awa na loba pona mbongo na nga. Yo ana duwa kwa yako makenga respete. Yo tango yo zalaga na nga. Yobe iba Facebook ya no iba kiyango za yanga. Na tuni yo. Landela Facebook ya na chesi keza nga.
nga magalo mama mutu na nazo sala Facebook soki ni nango ezo fingo ezanga soki ezanga bloke yango wali boma tangu bino bofongola linga Facebook boche magali na le bomoni nga na kise bino na tangi koma mutu nyama mwasa mundele ya pamba la pamba la nyama na chena mingi nga na deno seba bloke yango ozo ozo kotanga komo nga nyama ndumba makanga wili musenda zo lalo na kuzu yo nana makamno na mesa meka mikolo ba lalo na mwana ngaba yo kanisi fera obimisao ba itize abino muta obimisa bino azati so cheka katembo meki ko mankenga o kama makamna osalao ngaza kamara note banana bota mana mela masangate na meladia mbate mwasa mndele ya pamba pamba ya nguanjo zanga lisoko zanga libumu yo nga kamarano yona ajino zana ngwana nga la bota ya deja bana misatu. Apishi fobo respeta nga la bota bana misatu tatamoko. Mubala devwe janga nda bota nga banana. Naza nivo na bino te nyama. Musenzi nyama. Nga la mibima nga moko magalilo mama mama kombatanti du vre. Bino boya mukala. Eh? Bino boya mboya wenge bafana. Boya wenge pa petisena nga po fula bino. Bozanga chansi boye bana te bitula. Oyoke Angelos. Magali lo mama mutawa répondre na loba na tembe naza prête ya nyoso tu naza ozila bino bino bo bananga ba idiot embesila ko mape magali lo mama mukuse moko mama na onde mutaza e moko oyoki mama na onde mutaa mukolo po ye mutabota nga na bota ote ngala na bana na nga na chere bino na Facebook yopi bana na yo oyoki embesi yo menga za zoba lokwa bino loka bofanyi na gupi bomoni bana na bazo komela bino bozo banga nga na kotina bangote bino boyebiteke nga na soana bana na nso tute impoli na moko kata soni tozana Chantal pembe no finga magalo mama Chantal soka finga nga de bino bo kanisa bino ba famina bino baka wapi na watu na bino ba famina bino zaka mpesi lino nyama eza mbala suka makanga ya wili msheni mwasa libala bula ndumba ba lalo na balabala yo ofingi nga osi sango na eso ke longola biloko tena mire so longoli temoni nga na obloke bino tebo bano bloke nga bino moko. Bo bano bloke nga so ki ngai mutu na tumoli bino. Nzamba zwa lukumu. Bino so bo tumoli nga bo kota makambo boko. Bo benga nga mamu kolo. Yo Angelos mama bota nga na ito akashu moko. Na tunyo. Yo zasike yo nga to wana difference ya 5. To wana difference kaya desert. Bino nyoso tu wana na mkolo na bino azate. Tuza aji moko. Zongi sa mayele si manjele su kota li su na gupi ndeto mandeko solula libanda buloba maka msusu mpesili nyama mpoli male leve mwasa mundela nguwanzo mundela nyama longa yo baloba oko bank sabato na lokuta ba pesa onde ba yano ba tonga ko lokuto za ka lokuta na ozi la bino bobane mpesili hey, toi magali fe gaf toi sala gaf d'accord. Ça la gaffe na ba kombo bimi sa ba famille nzongo tout so mwende la ba ka sibo na Paris. Tout na famille nzongo c'est qui? Tout na famille nzongo c'est qui? Donc avo bimi sali loba ya munoko na yo. Ba lu salangi na yo set fonde ba koma na Bible mbesi nyama. Ça la gaffe moni ba mibali no pam pam ba no bima na bango wana. Nga jamais na ko bima tana garçon moko o yo bima na yo wana o. Ba ofibi sa ba ma bolo ma mukolo yo ka soni ko magali. Yoka so Nicole mama fo combattante moro boy okenda bien ben asima combattant po batuba yebo yeba na peka kate oza invisible mtamona kaote batuba mona kote ba yebi ote la preuve ane que les news de star apambo kota même pas o boni ki jalousie makasi boy eh magali e banda ki na chimene longo chimene comme angelos eh magali fais gaffe avec moi sala gaffe avec moi tout ce que j'ai dans ma vie toi tu l'as même pas oza nangote po tika oza nangote. Tasa mukolo nya mama mukolo mboka tie na mboka kuna bandola la netoko nya mama na oba refoule na Congo Brazzaville yoka soni mama ba refoule mama na poto teme na Congo Brazzaville moi j'aurais honte à ta place ha imbécile nya mama na ofuta nda kuna kisasa kuna yo grande dame soi disant et sunga mama na yo sunga mama no te poani bengi say award oh olika ko melisa ka ale ba boma papa obomi ale nzoto panda une semaine okesa ki ndumba ba siba yo bo zo 500 euros banda vente privée. Ya ban vuzi imbécile non ya mata mama mukolo atela mubali na ye nini formal na kata fumbwa fais gaffe avec moi fais gaffe avec le combo nzongo hein oh c'est quel genre de femme ça hein ouais ça suki mtama bete comme ki ndoki hein et comme ki ndoki toi t'es folle ou quoi t'es même pas folle toi tu es ndoki toi t'es ndoki magali fais gaffe avec moi ça gaffe hein mouta si bon à Paris bon salon partout zoye bate fais gaffe avec moi
Je côtoie des grandes personnes. Imbécile, non, il y a ma carama, soko na oane. Ta maman a libolo mouné dans des camions espace. Libola maman na yo ya tata na yo ya ma kata ya ba tata ya ba koko ba tata ba maman. Mami, ah, ah. Na yo magali, ozoyoka, o Angelos, telema siko nga pena telema, tota seba o mona nan, ta mwa som kuse o, la ta talante bata la out, imbecile nyame moro, joli bebe. Eh, ta la ndokyo yo kalate, nde bozana kate to bando mona bino ya ba poto a. Alo Chimène, eza magali lo mama, po bozo kontine ka koko, o magali mutali bomo, mute sama, mute tuna le kino, eh. Ba fongoli soit déjà faux profil bazo finge ce qui komboni ce qui nani ce qui mutangu nani na yebi même pas azui mama bano finganga omoni c'est que ye Angelo sa finganga camarade nae kaponga magali lo mama na osenga mbona ona sali na profil a bloqué WhatsApp ba bloqué kateza la bambi ana 50 euros nanga ye pas bloqué. So ke msi yo mto yebi sabango ba bloke te baza kalokuwa yo, batika angu polele, isa bie makasi boende zaka. Po so na Facebook ikuna, mtu na mutasali mwa hipokriti kukumate po ba mwona, meto kota katana bakuzi na ba wati ya bito la kisanga deja ke, tozo zela parapan ya mesaj, o ya cheke, tozo zela le 15, bon gana yebite so le apre mariage, yango so fin du monde. Me ya mwala mozali, yebi so verite, le kinao. Bagoma obete biloke pa ya wili musheni na kuzu sobo lingana awebiso. Yo moko yebi otu sulula. Yo bo yaki nakacha kupi bolo bapobo lingana na bino pete. Ye akine matanga oyo sulula kikiboke matanga ya mutu wa michopone garso akufa kia tatu. Boko mina njela ya bengi mobayi na yebise kibuzana ya sundwe bino njela ya kiulala na mwana ngaba. Ona sali ye na lingasa kamane te. Ese nga magelo mama pona yo sala ata kunde batu bawe psanga kibali kumona ngate na cha stati na miso na cheka stati magelo mama longola. Nga magalilo mama pona yo sala video Chimène. Na mwana lokola Esther. Eh? Oya ya wenge bafana. Ko ya wenge bafana savedi. Sakara ya ke pale ki nanga Chantal Boula. Ponga na lokwa Karine Mokonji. Hey! Pardon, nga na Chantal na lokwa Karine Mokonji. Nga na lokwa Miriam Mokonji a defa kombo. Se banda lelo kombo ya Esther Bola, binono tu bosa bakumba ba Bola, po boya wenge muzika. Mutulokola, soki Angelo sako finga ngate magali mutaliboma, magali mukuse, ngala mukuse kwa mama naye, ngala kamada mama naye, ngala az Angelo sona na bote bana, nyoswa, Chimène, yona kacha gupta osu, lateke yuwa mwana setanefu, bonde ni na video ki ngale lona kwa mkulono, elona osepe lona ya makasi, tunanganini, ezaka kapona, o bloqué WhatsApp te côté wana félicitation o moninga magelo mama na ozaka na ba réserve pardon non na fingioté o meka yo nungu finga nga wana magalilo mama Chimène ol kuta mutama be yo soit disolo ba ke mobali no amusala nzambe musala nzama ndenge ni yo bimaka na musala nzambe mosa musala nzambe ya pas de vérité oza en vérité te Chimène nga magalilo mama ozo sala ba stati na moni bano bache kingai nana bana 4 soki na mobali Chimène ol kuta magali omusoko ye bagate mobali na ngali boswa de vejanga de na botani bana ngala bota bango tata moko ya mibale omoni bana na ngande na sabino bo ganga makamba ko bala banini na poto nga deja basala ngona kini omoni bana ngande bazakana baka beni po tata na ngana sama bele amela bière Chimène omoni na viso fana na batu to tambula na batu fo zakana mwa teknika to ngo singa mutu mwa bo mutu zalaka. Omoni yo kode kono pesa ngate Chimène na obete na ngotolo. Nga ina yo tuchikala kusulula li solote kito pesa mbongi pa Chantal. Oyebi ango tre bien. Biloko na ngai mwana ye na pesi yo. Yo lo baka Chantal aza mwana na. Yo mtono pesa Chantal biloko ti. Chantal azo lo bepo batanti na ngake ngana senga yo mbongo. Yo zo ti nange pa Chantal wane za kuluka magali na wakati ya mba problem. Chimène omoni nga magali mama so fingi nga. Na finga yo. Omwe turo na kobanga te na kulongoli soni. Paske turo aliboso lo bala nga ke ufinga nga po. Aniki maluka mtabanda o chindo. Turo ya lelo ufinga nga po ani. Ozwa biloko na nga vre ufo. Nzamba yibi.
omoni mutu lokola bambi mumba soit disant pona blokaye me bato ba tina ba statue eh chimé na ba héroyo bambi mumba ko singa magelo lo mama mukuse okatomati na ndeni chimé yo yebo to solula bambi mumba na zwa mubala malonga te na vio nga magelo mama na kotala na lili auta ka Bruxelles ba yo bete biteko na Bruxelles ozanga 30 euros foot à transport lokola bino bane bela lo banga pina ne bela lo ba me ya mala musaka bino bo ebi vina nga koleka te chimé yozo koma ayaka paraza mobale moko ya amemasoki mutuka mobale moko ya nini avana sona rekibli est-ce ya vinao est-ce que talio est-ce que ngala to sala rapide que to sala connaissance pona ma est-ce ngala ibi mibale no ngala ko leka na tv tena ko solo makambukeo chimena ozo ba makang oui okosa na bale passé na yo mais pour le moment bananga na yeba na ibi kona mobale no nandao na koko solo makamte ko mpeshe na miso nzambe yope munoko na oyeko la ko luba malamu elo pena ngina telo kana teo ya malamu luba ka vérité magali chimena na saka mukuse te moi j'ai 1m53 mais na kande vrai chéri 1m42 magali lo mama oya pembe mwana mongo ndenge zabo eza yo eza l'angelos eza bambi elo nanga sabino bino misatu boza kaba lekinja chimene yo finga chante kande na oyebi sowana chimene biloko nyonso tuza kana mira chantal batutu bayebi eza yo muto komango vrai ou faux lo bananga na lekina privé po ya malamu ko bloquer ngate tikala Angelo sako finga nga banda lolo tilo bote a mwa mkete ponga na kuzi na ete. Kande aza mikuwa wana kobanda na liboso tina sima nga na kamara netu po tia komu na misapi. Komende to sabwe, nga so na komelo kwa mabeba tu bautinde la bilubino pe bautinde langa. Ala pa komu na mnuko nga na kamara enete. Ayaka kase fera obuwa ke fera obuwa ka ete. Bondi manga peta fera obuwa ke te. Karini mokonji nga za wana alandaka eriche na fere. Asala ka badelir na ye azula ngombongo bino bosa badelir ba buzoba karine mokonza ko leka jamais internet afinga batu ba sexe ba mama na biloka ba mama azana ideologie yango mon ka oke liboso bino bozana ideologie te ideologie na bino bosa makama ba banalité ko ya ko finga ba chimene so finga makaelo mama finga ka makambo yo yebi poza makam na ngate pongana bino to sala ki kamarade ka to soa ka internet o yebi nda kuna ngate ngape na binda kunote ça c'est vrai. Nandenga pa mibali ngana to betela maswa mibali te. O comprendre? Yo na vino finganga tro na oye bisa oza eloko finganga te. O comprendre? Ko lo bate ponga na bota na ngati ba ngana ya na bota bana ngami bali na kisasa na ina sema simo na bota mwana ngana poto. Ndenga yo kamula mwana na hopital na poto ngape na kamula mwana ngami sa tu Florian na poto. O comprendre? Mwana nga suka za na 15 ans. Oye bisanga eloko te na bota na vina ngana kisasa na balaka. Omoni bana na ngana bala kana yalo bango na tena ozela bino lokola boko maki après mariage ya quoi ça va passer après mariage et ça fin du monde nzambe oya na ngaza mnoko lo bate bino bolekinga kana lo babetise so bo dekone na dekonele bino na mutu na bino chimende bo fana na boka nsate ke ngama galo mama ndenge batu ndenge eza la Nelka eza la Blondine eza la Josiane c'est qui encore eza la Yolande na solo na ngana mutu te. So ki tembe zalo zana ba faux profil na yo, beta o zana ba profil mso zana minanga. Beta me minakuz, omona ke bana ba oba minanga. Tena so anaba ngote, meni wacha po obimisi. Nga mope na okompo, teme na vanji nanga. Probleme zani, em so anel kamoni ka finga nga gratu, apre alunga kota. Setu ye mo muta suta on kota, menga na jame na solo nana blandi, jwena so anam motu. Setu, yo muto sali video, yon bango batu, bangonde ba zabi bakande na posa na yo. Bangou ba na posa chante te ba na posa na yo po ba comprendre que yo muto chaka tuble ngana ye na sengo mbongo ngana ye na bupari na bengo ya minga te fote po benga to sona ba yo magali lo mama chante mbe est nga pese bilona nga pa chantal chimene après so ba mbali boso ngana lata biloka ba vend mais ça ba market et ça ba market ba tunyo so to mona ka to na marque Delvaux to na marque Versace to na marque Caval to na marque Dior so yo yebi makamwana te abat baza baza na ba invitation ba kinda ba ko tu vend ba ju biloko. Même il jour à ça là, mais ça encore une fois, na ba décembre côté mbalali bosse banda vers 4h. Sozo lo ba posa la béni. Lo ba makamba bosembo, nzambe aza miséricorde. Ngala ko leka pona finga mobile, na tozo cha mobile no aza mataka, aza mataka ke olina la namba na pesa mataka. Bazi ya ba couple ba tubino boyebite. So o vandika tu pars trop, o lo ba bele bele bele, lelo yo fonga mun nokolo bananga magali. Mutachino sunani, anik poko sera nik maloba. Yebi sans gelo sa yebi so vérité. Na tigele 3 messages, a tso bloqué nga tso, on a salié.
kwanga sana chen politesa laksanga ke yende mutana munoko ponga mama nanga katanga lole motena ipsa bino na isa bino na za ne grandi na kin munoko toboka posobo ke nanga na ndenge politesa e betisi ne bolikanga mena osenga permission eh na senga permission ya malamu de bwana ndeko na pembe na bino au anga na ngaji mangate na kaya ya Chantal Bola nga magalo mama nakande ya Chantal Bola tabo cheki ndoki asingi lelo plus tard après 10 ans senga pardon mais yo chimen auto finginga ezona ngo sian parti te so finganga nga ka ndumba te même attention na sali ndumbe pa so ba mon ki ndumbe ya na ngutu crafté olingo finganga ne chini est-ce yo yebinga est-ce nga na sala ba enjoy nayo nga sala vi nayo to bi mate na ya ka pari to mona na bino bolito lo bango vérité to benga na kana group na kita group na mino kala zala na maloba ko respecter ba po lobo yebite za mbongo na ngase mon argent na osenga soki yo soki bilo na ngoko no teke la chemin ke no teke la chanter wan za problème na ngate mbongo na ngande na osenga c'est tout na na dwa otambola mutakala na ndaku pona mbongo na nga eko zwa ato wanga na ngone tena tata komi ba vexer nzambe chemin wa motema mabe yebi nzambe te soki bolongo na kupika kombo na mais faut so solo ba tutuba na ngona kubalu ba ka kombo nao pourquoi ba loba ba komba ba tuté ndo utiliser on utiliser moi nana miku ah za mizo tu miku abwelokola lokola je sais même pas et pas ce maman baba baba ko suka ko amba moni mama balo babwe moni mutu lokola angel so abimi na mobile na tong mobile fayo kapas ya dada abimi na ye ofele ba che c'est qui ça mikolo e ba obi manani so bombe yo yebisa Yolande akanga masoko na ewana ya solo na singa matembele. Bafimo we bazanga vi, bafimo we bafula mate, bafimo we salite, gupa salite, bo salabiyo nyosu, bo fingana mamabolo, bama katabatata abino, bo fingana tenma, bo yoko zonga na bo saliki sangisa esani, gupa salite niyamba ya bandoki. Yebisa Yolande na linga kangila nga foto ya minu na ye. Ala sanga minu nende nge zalinde ba bota ye. Oki, yebisa Yolande masoko na yewana teki sa ngo pampamba na wenza somba zikida. Yebisa ye akanga masoko na yewana alo baka kombo na ngate nyo sobozo sala eza pamba. Boko kabiso tete mwa bawa makindoki. Bino biso na bututo mwona abino te. Bokuta na moto nzambe. Biso na moi. Biso nde na moi tongela ka. Poto waba na nzambe. Taka toza na paradiba. Fai ba sal fi mobe ba fi mobe ba di dobi bino nyoso ba la bino pampamba o msusu na kuna mona ke taza tellement butu na ebite po nini mama e ye kuna mona ka etanga ka kombo na ngamena mona ke ka te donc ti mukulu nzamba ko dame mukilio na ko tika ko moni te po aza tellement butu fi wana e pardon na ko karate na ko karapete donc na ko karapete pardon nzamba limbisanga ye bisana Yolande akangela nga photo ndena iseke photo a minu na ya munoko ne wana solo a salite di bula wese na masoko na ye wana mai wana tala fio badobaka e pampamba na nina na mboka makele mbake ko futa mibali afuti mobali mbali adobe li susu abote mwana awanga ni mwana taka ba papa ba ne ba deklara bana te e ba fimo ba salite yo tu popona singa yo na singo li sute pardon yo si ba bete kiyo ndengo zana na mabibi ti lelo mabibi chanta la bete kiyo donc boza poser to s'occuper na bino to sana makambo susu comprendre comme ça message oyo pa Yolande yebisa Yolande Angelo Salobi kanga masoko na yo wana ya solo na singa matembele ozo comprendre yo ya vero tiko ko san libo mami je sois azur o finga mwana nga o fini mwana na soni o to komi na Sandra Christina Rando na Maria tala lena so o tala lena na soni Otala Leana na Sonia, hein? Leana na papa na ye. Oyoki, papa moi na nga Jean-Claude Mas Mombong. Ta yaya oa mote a mabe. Boya internet ne pa mote a mabe. O bloke ngande ni. Nga bloka abatute. Soko lingo ya, komo lobiko oyo bunda, oyo betanga, oye na 11 rue d'Hydro, ville neuf, Georges. Oyoki, oye na 11 rue d'Hydro à Villeneuve-Saint-Georges. Oh, regarde-moi celle-là. Vous croyez que c'est permis? Nga, si on a manqué au respect au finga nga, au finga moi na ngate. L'information na yo. Omoninga, na limbele te. Oyoki, na yebi yo te. Yonde mtoza divorce, mobala lala na kanape, yo lala na mbetu. Mobali na oza divorcé. O linga kutu mobali a uta Hollande. Mobali a ya.
auto Hollande mobali à la gonie au loba mobali akufa po za mbongo nga na auto amu de moté oya mukolo c'est respecté 10,000 fois c'est respecté au moins na mboka bien ndengo fanda kuna batba linga raote po ndengo yoza yon batba linga raote oyoki Nde lidia beta yo, pona la iso ki na ana be informasyon no nyoso. Nde lidia beta yo, yaka Paris, yaka na 11 ri didro, poza an posa robunda bitumba. Yaka o yeba. Muta bata mi alekio na mayeli. Muta bata mi alekio na mayeli. Oyo ki, bato la pesyo informasyon, so ki ba pesyo informasyon nga, muta ebe informasyon nga, plis ke mwa me mazate. Oyo ki, Muta yé bien information nga plus que moi-même a te moi ba photo na o kanga na la marena obima ile kwa muta kufa ala muki na nango hein na za nango na na ba dossier na o ya kilo ya kilo ya kilo na nango bo sale nga direct na ya na sepe sabino oyoki na sepe lisa yo poka na kombo ya papa o yo fingi Na komba mwa nanga, oro peye cher, don ti an intere ako se kalme. Na le ki non an denga zika, nga mout nan o konfirme ma kamye sou an internet, pe nan o ken opital a Vinef Saint-Georges. So na yo ki yo sou na kombo nanga, o sepe la. O ba lobe la mwa nan, ba nan onde ba anfa bata. O yo ki, ba nan yo, ba anfa bata. O yanga ti. O yo ki, o yanga ite. Yonde ndoki ti. Yonde ndoki. Yonde wa ndoki. Mwa nanga anfa batate. Mwa nanga anfa batate. Ana papa ne. Yonde ndoki. Pona informasyon na. Mwa nga Sandra. Mwa bali mwota ya. A lala Sandra kenda. Dwa mi bali tu ba lala anga la fay nanga. Oki. Mi bali nyonso ba lala anga ba fay nanga. Natika ko bete lo mko mwote masuba vi nanga. Oki. Pour ton information. Na meladi amba diamba ona melana munoko na yo. Nga mutulo kwa yo na yebi ke siamo kwa songi songi. Yamo kwa songi songi biamo ko ya kokombele. Yamo kwa songi songi yo kasina robe ke vina nga. Hein? Na information yo kasina nga sana na robe ke vina nga. Muta na bete lo vina nga ti. Robe vina nga ti. OK. Ne akin chasa. Pour ton information, na sekiyo, oki, na sekiyo, t'es jalouse, oui, osa jalouse, hein, au moins les jalousies ne sont pas dans l'air, t'es jalouse, osa jalouse, hein, yo ka singa na banga yo, so bata suite ba banga, ou peut-être bo cinéma ka na bango, nga na bango te, na bango te, na bango te, y a plus de respect, quand tu te lèves, un bon matin, Bah, on soit ma camarade normal. Et toi, tu viens, tu t'en prends à ma fille. Toi, au moins, quoi, moi, là, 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 les enfants, non. Là, moi, là, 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 C'est ta gueule. Au moment où il a fait la marina, il y a une soirée où tu vas voir. Tu vas voir mon consort, il y a une soirée à la marina. Il y a une soirée au monde. Et ça, on a dit les fêtes, non, c'est où là? Il y a une soirée à la marina. Il y a une soirée. Dis-moi qu'il y a une soirée. Tu verras ces jours-là. Tu verras ces jours-là. Il y a une soirée. Il y a une soirée. Il y a une soirée. Na ye au moins ba oncle Léana ba ta ma boma ba o défoncer yo pour ba déjà au courant ba o beta yo maria ozonga suisté donc à moins que o luka déjà qui m'a bandé na ba no quoi Léana ba o beto pour ba na biso ici ba yo kiam longwa ki to komba ki to ko di Yo yo wa kitoko. Longwa komba kitoko. Regarde-moi celle-là.
Deja yo mwona oza makati te, mutu nyo sa kenda ake, ake o luka batu. E, basa nga, po baba nako ko finga mutu mwobo wa singa ina vi, azala muta makati te. Oyogi, azala muta makati ake o luka mutu nga, batu na wana zala ba onso ba o fingo po o fingi mwana bango. Mem ko yo bunda bituma ngande mutu bunda na yo. Oyogi, kwa o saba jete. Nga nzambe, eh? Il faut vraiment o bando sambe la. Na aj na yo, te la, tu souhaites déjà bon anniversaire en train de bouger ton cul de vache. Donc, na ajna yo, c'est honteux ce que tu fais. Hein? Na ajna, c'est honteux ce que tu fais. T'as compris? Na ajna yo, hein? Ajna, c'est honteux. Moi, la 30 ans, ça, babou zoba, et ça grave, t'es le quoi? Maman, moi, me colle à 40 ou 50 ans. Donc, nous, qu'est-ce que nous avons? Au moins, il y a un signe qui est en train de se faire. Il y a un signe qui est en train de se faire. Pourquoi il y a un signe qui est en train de se faire? Il y aura des retombées. Tu comprends? Et tu vas les payer. Moi, je suis en train de se faire. Au moins, papa est en train de se faire. Papa est en train de se faire. Maria, je suis en train de se faire. Ok? Je suis en train de se faire. Je suis mal à l'aise. J'ai même ma mère coupée. So meki au monde en gros. Ok? Pour l'information à yo. Hein? Pour l'information à yo, moi, Sandra, moi, si qui toko, t'as la la Sony. Na moi, si qui toko. Moi, si qui toko, la salle à ménage, t'es. Hein? Il y a 2 heures ou il y a 1 heure dans le bureau. Moi, je travaille, tu comprends? Je suis aide-soignante, hein? Pour ton information. Hein? Pour ton information, il y a des gens qui sont en train de se conseil gratuit, tu as dit que tu as dit na tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit normal. Tu as dit que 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 tu as dit et dans la balade, tu as un camarade na yote. Dada yebi yote. Oyoki, et dans la balade, tu as un na yebi si obongo. Moi, na on a fingé nante. Si on continue na oyia na finga moi na yo. Oyoki. Gali, et ça qui est enquêté, et ça n'est pas un temps à 50 euros. J'ai l'argent sur moi. Donc, se déplacer, tu n'as pas besoin de soi, tu as besoin de soi, tu as besoin de soi, tu as besoin. Allo Nadi, osala ne mongo ya libumu, toza mongo ambebu, webi ko kamu singa makasi. O kamu singa makasi, batibatine nga bakabchi, ba sabidi na otinde lope ango. Bambi ya osala video, yo tia bakere na bajeme, wane zani anniversaire. O kamu singa Nadi, ponga pende na zabina, nga nga bafi baraba hipokritike, to ba hipokritike, j'aime pas ça. Nadi, binu bobosa na wenye muzika Pentagone. Yo li boso tika la kozala jamais ami ya Chantal Bola. Jamais ami ya bana na tu. Kozala ngam na mema na groupe. Eh. Obigo obwa bata somo soma. Wani ko baye magali. Ya obino pena ki na obino bokola ko ya kisasa. Bokola pena kisasa peno ya RDC. Ya RDC te kande biso bana ki ntukula ka. Eh. Se yo vanda na batu. Po mutale ka sali video. Après yo. Au salipé, et ya solo Jésus. Ça dit Magali Moukinza, Moutoumou Boko Bengete, yo yeba bangote. Oye bakangam, tu n'as même pas un groupe, mkona zoa, on a zolo babwe, Chantal Indima Moutoubwe, Chantal Indima Moutoubwe, yo yeba Chantalite. Yo koza la banda, yo za sike soyo mouta ofingon nga Magali, o mama na kokota, pona ke okoma, nadi okam singo se hypocrite. A hypocrite makasi. Wangam na yebisio. Après, c'est un soldat qui a soda ma casse. Il y a un soldat qui a prêté à mon tour. Donc, je suis allé à mon tour. Je suis hypocrite. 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 Je suis désolé. Na bloke mutu te bobanduzaka wana mweke yozwa kanda na butelo blokenga boni hypocrite makasi boy
Oye baba tu tenga na memi na sima na lobo na keno na lakisi o batu. Atande ba lobake ba ye baba tu na sima batu yoko swa na nga bongo te. O swa na nga ba kongo na bataba nunu ba finga nga yo telemi. O vande zo koma makam na o chinde lo baka chiba o salinge loko deku na vina nga. Bazo finga nga kote musu na bengi bino na telephone. Oke ko sala video na fi o yo komne nan. E komne nan mwana mwaswa zan aliman. Hein? Ba mongo ba zaloka bino te keli jara ba na basa ba mongo. Hein? Yoga singa magalo mama so nga lobelo verite nga magalo mama na ko bango par rapport à quoi? Po yo simba miko nga pe na simba miko. Si désolé hein. Na désolé ma kasi na sepe to mwebe na désolé. Ça veut dire 2685 ba désolé. O comprend? Je suis désolé ma kasi. Eh, boni ko kota kota ba makamba ba te tali bino te. O kota mamwe talo te so kitaka groupi. Kite pe libela. Okoto ocha ba jamion to bota bambi o ebi bambi. O ebi bambi. O ebi bambi te. Ba finga nga yo ocha ba jem. O boni buzoba bo yeko Nadine. Buzoba makasi bo ebwani. Panza video so pendant on s'en fout. Na kati na po ba audio eleke bele. Donc na yusi bino laisse tombe eleke bele. Telephone est déchargé. Na komi na suka. Donc nenge kana la ksabino. Mouni ba audio na yo kisi bino. Bo comprendre ba complexe baza ebele na katia internet bato baza ba complexe abaninga basi moko ya nzala bo ya na internet po bola ksa batu ke bino po le na ba na loba mingi te me boyo ka ba audio ba complexe ya basi basa ba 50 euros bo sonne la ba 50 euros ba mbongo a mike mike ba sa 50 ba 200 basi a pasi ba ta trafic ba complexe abaninga bo swane la kombo mutu muta yebite ke bo diskita kombo na hi ba complexé na e ba rate bo zarande ba complexé boy o eza makambo yo bo mona mama mwa mukolo na mwana mwa muke ba bandi rando bo comprendre te eloko ni ba oela va makambo ya na mukili makambo ele kaka na kundulu pe na tie ba voice chimene kela ba kelo 100000 fois star ngana zana ba audio ba tunyonso ba audio ezali bo kande ba pota na kana privé nde makambu ezalaka na CC na minutes oyo ezana rando ezolinge ya ezana na se o bino bo yebite me bo zaka surpris bo monike rando moko o kingani ba bebani po rando ezana na privé nan bo yebite tozo mekana no etikala na privé me to mona na tinde tite me eina karate. Bonjour fidèle internaute de www.elengakombat.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolaise TV, vraiment. Bravo la Zana, chef de chef de Toko, qui a posé la question JP qui a matin à Ebos, les boss, il y a ni à faire danger. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na ko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balo boss de boss babi JP Kiyama. Bonjour na bakwani na kelengi ya komba Congolais TV vraiment. Bravo la Zana, chef de chef de Toko, qui a posé la question JP Kiyama ta a boss de boss ya ni amaya danje. Donc on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na ko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.